Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Likolo nango Rafi Ntumba abike Fenja luka ye luka ye. Bakoluke bako Fenja luka Rafi Ntumba po Rafi Ntumba aza nani? Eleki. Rafi Ntumba oza na Kinshasa ah, makambo esimba nango te. Succès eboya ye, ba makambo eyela kirikiri ya mabe makambo ebele, Nzambe asunga yo, oza fille moko courageuse, okati na bana no mayi, boke poto bokoti. Mais bo concentrer yango bino ba fille internet bokenda poto pona buzoba to pona nini? Tuni vraiment balobi ke fiana vraiment akufi akenda olokola zemi. Oh là là. Zemi eza ya Fendi akendaki kolokola zemi. Te ozo confirmer likambo. Eza bongo ke akendaki kolokola zemi. Fendi aza kokima ti. Fendi oza kokima, il faut akima. Eloko ya liboso no faut akima et après oyo no obima. Na ndenge ya logique. Tango banda obima na Fendi na ngai na yo toyebi te. Mais na ndenge ya logique ba fille bakoma ndenge oza na mobali mais owangana oza na mobali te bokweyisaka nga te. Po bino bokweyisaka kaka bino na bino potopoto kabe zuwa na zuwa. Zuwa na zuwa ekeyi bozomona o frère na nga. Bokoma lokola l'autre là batu nionso ya na nga fleur frère na nga mais nzoka nde bozosala ba betise ya salite bosalela biso musala malamu toyaka na bakiti boye todefendaka bino ba anse basala musala malamu ba la duchesse ba bino ba duti bato ebebi bakenda poto poa nika na génération bino boza bato ba betise bokoma mpe ba garçon de ville ba garçon de problème oyo na bimela ngo saki ngani bino bomona ngo lokumu boye kosala biso musala te boye kosala biso betise likolo nango sikoyo boyi kofinga niki te. Kokumisa Fally te. Yo continue kaka na Nicky ndenge kaka obanda ocontinue wana. Olembi charge. Nayebisaki yo omema nkolo. Nasalela bino nzembo. Ya Diego mema nkolo e mema nkolo e mema nkolo e Sara nalembi nanga mema nkolo e mema yo komema nkolo kolemba ngo te. Famille ezo proteger non ndeko na bango. Soki ebimi tango mosusu ezaka bato ya boite. Ti biso pe toyeba makambo na question ngo azalaki marie ado mena fete toyebi ondeni ebimi kaka na boite siko kotala nga na kota fendi biso basi nde toyebaka mama nalobi bango nyonso clique na bango bana babasi na bapoto ti mais bakoma na bango kaka bapasha basi bakoma kolinga bango tellement bakoma kobwaka make wow batiki boye torche ni polele mokolo bamona bapoile na bango bakoma bango nyonso bongo aolata sengle na kati te mais bango nyonso ekiri na bango bana babasi na poto nango ayebi yango te na bafi ya maboke mibali na poto ba 50 50 na mibali ya maboke baza na babasi kuna 100 100 nango ayebi yango te ala libabe na vie na ye nyonso eza modi. Non, aza marié, aza mwasi, aza marié mwasi aza mwasi kitoko taille. Nabi marié nani? Aza belle. Nalobi ma belle na elongi nako ndima. Belle taille. Nalobi belle na te okosi so olobi te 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 te. Nalobi eh, nalobi to tala no ba taille, to tika no ba aventure. To tika ba aventure. Nalobi mutu boye Carmen odalonga no lunette. Na na miso ya chirurgie. Tala na pe ba benga no miso. Na na miso ya chirurgie. Na na zolo ya chirurgie na na lèvre chirurgie likolo yango ana chirurgie nga na na nzoto mindele nga moto aboya nga te tala te na nango ah. Na be devoir ah. Likolo nga na fi ya poile tosali nao ndeni hmm. Yo biba nzoto mwa mwasi aekiti boyo ekita te na elongi na koboya te na ndimi nga vraiment ba comportement na bango na ndenge mabe te esepesanga te bakoma komitia bakoma komiplace Bango ye normalement ndeti fendi fandi vanda neti kombo nde komo mingi bazalaka écurie non écurie na bango bamonaka bakomaka likolo mais Nzambe balobi bayesi no succès Nzambe alokola roulage succès eza bongo ya Diego mema kolo e mema kolo sara nalembi nanga mema kolo yo sara yo sara nalembi okomema ngo po boliaka mbongo bino mibale bakenda ba western. Oyo mobali ya ndenge nini? Mobali nyonso soki mwasi azokende erreur azongisaka ye. Ngani Diego azwa yo. Mijuele. Miguele ni. Mijuele. Ana eloko kuta ko exciter mutu te. Ya pasa te. Yoyebisa nga Diego ndenge aza na aza Marcus Killer. Ya koyeba ke fille wana aza mariée ntango mosusu mpe Fendi ayebaki te entre nous. Ntango mosusu Fendi ayebaki te ke fille wana aza mariée. Mais tellement kaka balokoso bino ba fille mpe bango kobebisa biso ba réputation oza na ndako na libala. Nayebi te bango mpe kokoso non garçon ngo asa mukamate kitoko asa munaja muplane wow. Bato mosusu tomonaka moplane ya munaje eza kaka boye. Bamaloba oui bamaloba kaka oyo mobali na nga wau lokuta ntango mosusu ndeke baosala amutorche kitoko po amutorche ça veut dire que bato tu balinga yango kopangusa ndako bato tout vraiment en tout cas tofutaka no na makambo ya munanje ya mutorche osango ke ya wa si internet na ya maboke ba lilesu méchante lilesu madruma lilesu kakol lilesu interpréteur lilesu ordinateur lilesu kara lilesu vraiment Oh, lidesu nini? Ordinateur robot. Bo lidesu guitare. Ligeti sente. Lidesu drum. Kakol madruma bato nyonso wana babikoba. Interpréter tan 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 tan, bolingi kopemisa te, lideso ozobetaka, ezotala, ezeluka. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la Fondation GLB. Les amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Deborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Deborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami, pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Deborah, yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekotaki libinja, basoko, mbandaka, mata, basangusu, tine yali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta ya Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta ya Debora ekati bango baoba. Mafuta ya Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta ya Debora, suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, +35 38 92 31 56 48. Kinshasa, +243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya. Mafuta ya Debora, kilelo. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo, Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya Solo. Merci na ba abonné tout oyo batalaka émission na biso Ba Vérité na kati ya Congo Liziba TV, balingaka émission na biso oyo, surtout ba mama, le fidèle de Kevin Panda Lekechu, le fidèle de Lekechu, le fidèle de Congo Liziba TV, surtout ba maman yanga balingaka nga, batalaka mpe chaîne na biso oyo. Napesi lokola mama Boboto, mama moko bolingo, mama Nathalie Fikipo Motema, papa Paul Fikipo, babon séjour na Kina, mon papa adorable Paul Fikipo, napesi yo mbote bisiko ozali. Sans oublier le meilleur joueur, le plus mignon, le plus doux, libumu plat, Oscar Maritou, le millionnaire en culotte. Pour l'instant, moto aleki yo te, Oscar Maritou. Il fait toujours de bonnes choses, il fait toujours des harmonies. Merci pour le synthétique au restaurant Village Panda, Oscar Maritou. Bientôt là, tu vas voir ça, tu vas découvrir ça. Bientôt là, je pense la semaine prochaine, grâce à Oscar Maritou, Village Panda, et là, ta synthétique, moi, Jimmy, quelque part, voilà, pour esepesa bato tout. Mpe na bosani te Zadio Kazadi, je te salue là où tu es. Mpe bato tout bolingaka Kevin Epanda Lekechu, ya Ivete Lisiki, Niki Minaj à Paris, napesi yo mbote bisika ozali. Ivete Lisiki, Niki Minaj, mwasi ya pembe, mpe ya Ivete Lisiki, napesi yo mbote. Mpe ya Gisele Tati, mama Versase Motema, Prince Giclo Winner, je salue là où tu es. Naza na ye la fofole, la bilobaloba, la monoko ilo ala elo ndenge alobaka ezala nini, biloko no ya mochokolilo. Ok, je suis avec elle quand même, Odia, la fille de ya Gabi Tumba Tumba, oyo abi ye aza Tumba Tumba de oyo tokosola ne plus makambo actualité, plus makambo oyo ezoleka na kati ya baréseaux sociaux na biso awa. Bonjour Carmen, Carmen Odia. Bonjour les Ketsu, les jeunes producteurs, garçon mo wow, garçon mo abwakamaki ya matke ya somo. Boni santé? Santé eza bien, naki bonzambe, Nzambe aobatela, Nzambe aoprotéger ngai heure nyonso. Esengo nango eza yango wana, komona baya na nga, bana baya na nga, baninga na nga, bapartenaire oyo basunga ngai wana. Ke rapidement kopesa mbote na bato basute na chaîne na ngai ya Gia, mokonzi ya Grenoble, moko ezangi na 9 9 mpe commençant papa Ronge, l'homme de surprise, l'homme d'héros, ya bato ya Sena Belanga, Stephi Belanga, Arnaud Belanga. Nalingaka bino tellement vraiment, ya trop junior bongo Union européen, les tout puissant, opesa sango na Trésor yaba ya batrésor. Nalingaka bino tellement vraiment, ya trop, nalela bino. Ben Dos balobi Nzambe abilele, merci pour tout na eloko wana ekomela nga, merci beaucoup. Jonathan Bolingi. Jouet patron, merci, joyeux anniversaire na yo. Balobi Chancel Mbemba, demi de l'homme de Kingakati, moto atika ballon na défaut, c'est Chancel Mbemba. Junior Kabanango Kosha, meilleur buteur na linga ko tellement trop. Oscar Marie, tous les jeunes millionnaires, hein. Babi Jouet patron moso okuti place so nakutana na ye nasepelaka. Ndeti Oscar na mito ozala na problème te. Oscar Marie, tout le million, c'est un frère. Nazoyebisa yo so okutani nasepelaka. Ines Kabemba, ma copine, merci beaucoup. Tokutani na salon pa Queen kuna, asalinga suki bien, fia lokopepe, fia lokokilo. Ba bon séjour na yo Marquis Séculeur. Babi garçon capable, moto atiki baproblème na défaut, moto azotika bato na trouble. Balobi naza wana, navandeli wana, nalali wana, bana bebanaka, bana bongisaka jamais. Nga naza vrai soldat, nga nabangaka etumba te. C'est moi Carmen Ojaski, la fille ya papa mwasi. Nzambe pesele nzoto ya chirurgie, monoko ya chirurgie. Oh, voilà, toujours lelo kanga porte. Merci na bato tout oyo baolanda biso siko awa. Tobiki tozala la fille ya papa Carmen Oja. Carmen, tokoloba plus ou moins 3 3 trois actualités oyo ezoleka na kati ya réseaux sociaux na biso, ya frère na biso Fendi Kabajika oyo soi-disant ezoleka awa. Tokoloba mpe makambo ya Sara Tola oyo babi lelo abalukeli Niki, les amis de Niki, azokoma ofinga Niki, tozoyeba te. Mpe tokoloba plus makambo ezoleka na kati ya réseaux sociaux, babi moko ya biso ya bajournaliste Rafine Tumba oyo aye alobeli, asoulevé makambo ya Fendi, azosenga Fendi aluka ye. Toyebi te plus na tokosuka sikoyo na makambo ya bacomédien, tant que yo mpe actrice comédien oyo tokosola no mpe makambo ya papa Chaka Kongo na bacomédien eza ya kobeba, eza kemal. To bano makambo ya Fendi, nayebi te ntango omonaka publication oyo Rafine apostaki sur artiste na biso Fendi. Non, en fait, ntongo namonaki yango edorja, namonaki yango mpa na ye te, parce que aza na ye eloko te. Nga amoni yango na bapage mosusu, parce que namonaki yango mpa na ye te, il faut aza eloko te. Et voilà, ntango namonaki yango, nabetaki yango na okara et après namoni bato poto bango motina nde bamesana kotindelanga kaka. Nazwi vraiment, natali yango, eza vraiment mawa mpe pasi par rapport mpo nini. En tout cas, bolimbisanga bacomédien na nde mabe te. Bacomédien mingi bakóma komimona bango bakomi plafond. Ngai, oui, génération na bango nani nakende bien. Ngai nasepela na génération ba Mike La Richesse, ba Onse Luzolo, bavie na biso na Dute bango bamosusu bane bakombo ekimanga, bavie nanga Zigura, voilà, ba V12, bato mosusu nayebi de Londres, de Londres, 2 minutes, voilà, génération na bango wana. En tout cas, basalaki mosala na bango na ndenge moko ya kitoko. Oyo eye sikoyo eza nde ya tembetembe, eza ke ngai na tie na tie batabata poto bamona bango basa poto et alors bazwi baokende yango. Yango moni esukila bango boye na ndenge ya logique, parce que bakoma komimona moko kobunda na baboite, koya kobunda na baplace, kowelela basi, je sais pas, nayebi te. Bango baya te mpe mpona komiteka, bango baka na mwasi na poto, mwasi ozwa en charge, oza na bato mosusu. Bango vraiment bamemi comédie na bango na ndenge moko ya mabe makasi. Voilà, ezo en fait baza na baguerre moko boye mpe ya makasi. Et en plus, bango na bato akalobi ke bayokana te, bana barando bango bakoma komimona, parce que kotika mwa mandefu, bokoma nyonso bata mandefu, tokoma kobanga bango, parce que tata oti omona moto ya mandefu moko wana na makambo boye ya buzoba. Voilà. Et en tout cas, nga vraiment, bacomportement na bango na ndenge mabe te, esepesanga te. Bakoma komitia, bakoma komiplace bango ye. Normalement ndeti Fendi neti kombo nde komo otambolama mingi, bazalaka écurie, non, écurie na bango bamonaka bakomaka likolo. Mais Nzambe balobi bayesi no succès, Nzambe alokola roulage, succès eza bongo. Voilà, le tournoi na mpo bato mosusu. Mais oyo ngai nakoki kolobaka mpona aza frère na ngai na mpo nga so naza avocate na osambele akobima, parce que mpo ya nini? En fait, je sais pas, mais ya koyeba ke fille wana aza marié, ntango mosusu mpe Fendi ayebaki te. Entre nous, ntango mosusu Fendi ayebaki te ke fille wana aza marié, mais tellement ka balokoso bino bafille mpe bango kobebisa biso baréputation. Oza na ndako na libala, nayebi te, bango mpe kokoso no garçon ngo asa mokamate kitoko, asa monage, moplane waw. Bato mosusu tomona moplane, monage eza kaka boye. Bamaloba, oui, bamaloba kaka oya mobali nanga wa lokuta. Ntango mosusu ndeke baosala amutorche kitoko, po amutorche, ça veut dire ke bato tu balinga yango, kopangusa ndako, bato tu vraiment. En tout cas, tofutaka no na makambo ya monange ya motorche osango ke ya waw. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Beauté de la peau. Kapador ta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya android, ta ya kilo wana ozwi wapi? Docteur Guilain Le Bourgeois, pouvoir ya loposo po. Kovivre parce que po ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po engenga babibenda bote. Olingi mpenza obenda bote, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga. Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Angola, plus 244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Les Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Kitoko po ebele bakumisa mpe bato na bango baza kaka boye, kamoke, kamobik, kamokuse, kamolai par rapport ka yo oyebi makambo nde ezalaka. En fait, je sais pas place wana na opesa Fendi faute te e faute nga na opesa mingi ya moninga na nga, mwasi, tantine na nga, sœur na nga. En fait, nayebi ye te, ocomprendre? Mpo na logique, so bake samba, bakokanga na bango Fendi, mais so aza na baavocat bien, baosambele kitoko. Mais quand même, tozonga mwa moke nsima, je sais pas, parce que ozalaka mpe plus libanda oyekoka makambo. Est ce que ozwi mpe te ya koluka koyeba enquête, kotuna? Te, natuni vraiment, balobi ke fiana vraiment akufi, akende olokola zemi. Oh là là! Zemi eza ya Fendi, akendaki kolokola zemi. Te, ozoconfirme? Eza bongo, kekendaki kolongola zemi. Fendi aza kokima ti, Fendi oza kokima, il faut akima. Eloko ya liboso na ofa kima et après oyo obima. Na ndenge ya logique, ntango bando obima na Fendi, na ngai na oyo toyebi te, mais na ndenge ya logique, bafi bakoma ndenge oya na mobali, me owangana oya na mobali te. Basi baninga na biso, basi, oya na mobali, me owangana na nanga na mobali te. Kotala, kopesa mpe Fendi faute te. Ntango mosusu ti Fendi bavanda na, nayebi te ke aza na mobali. Ntango nde likambo ebimi, nde ayebaki aza marié, ocomprendre? Est ce que yo ozoconfirme likambo moko boye oyo oyebi te? Eza makambo ya solo nazoyebisa. Ngai naza na monde wana mpe naotambola. Ngai esami, ngai na moto ya vérité, ngai na tumbatumba, ngai na banga Nzambe, na respectaka baloi ya l'État. Ça veut dire que su na ye na kisi na ye, alobaloba mamba solo, naloba mamba lokuta te. Et voilà, erreur yango naomona eza baninga na biso basi. Natie na Fendi mopanzi. Ntango obima na mutu, faut oyebisa moto ya vérité, po Fendi azaka na mwasi moko te. Soki aza tantine, aseka aza mutu moko alibera Fendi, po bafi bakoma ndeni garçon moko oyo asala mama wow, ye moko mo dépenser ye. Ozo comprendre? Na sens wana, biso to toyebake fiana azalaki marié. Ntango likambo ebimi, ntango akufi, nde likambo wana toye koyeba ngo. Mais ozoke mwa mosika, kokufa c'est trop dit, parce que pour l'instant ngai vraiment nayebi vraiment confirmation te. Ngai nayokaki lobi, nazalaki na bato maboki, babiki fi wana akufi, Fendi aza no ya kobata. Oyo ngai nayokaki na matoi na nga epa bacollègue na ye, voilà. Mosusu azolobaka fille aza motu moko ya mokonzi ya mboka, fille aza motu moko ya autorité ya makasi, la fille te sais pas. Ese faute mpe na opesa pa Fendi te, ye moko ti. Biso mo basi, oyebi eloko ese biso basi. Bongo na cas ya Fendi, Fendi savait qu'il aza engagé quelque part na la fille mo azalaka na Canada. Nalobi bango nyonso clique na bango, bana babasi na bapoto ti, mais bakoma na bango kaka bapasha. Basi bakoma kolinga bango tema, bakoma babwaka make wow, batiki boye torche ni polele, mokolo bamona bapoils na bango, bakoma bango nyonso bongo, aolata singlet na kati te. Mais bango nyonso ekiri na bango, bana babasi na poto, nango ayebi yango te. Na bafille ya maboke, mibali na poto ba 50 50, na mibali ya maboke baza na babasi kuna 100 100, nango ayebi yango te, nango ayebi yango te ke bango nde baza bafille na bango, eza pa bato ya poto. Oui, Fendi aza na mo, bango nyonso bayebi yo, kasi oyo tomoni ya mama na me bamosusu mpe baza likolo nanga, batungaka kaka bango na bango. Soki alongolaki ngai, nakomi na oyo bazobimaka bango na bango, baza na bango kuna kaka bagutele se na babelle perdu. Sikoyo yena biloko mosusu ozosalama, tozosepela nango te. Boya kosalela biso mosatu, boya kosalela biso babêtises, tozala na babêtises na bino, toyaki boye, todefanda bino, tala makambo mabe te eyaka obime na oyo mpe likolo yango bozotungaka bino na bino, bozoliaka sani moko lokola nde baloba bakangi biso mpe mbwaka pembeni, azoliaka tout en tout taba tout en tour. Bazuwa bosalaka bino bo babêtises, bosalaka bino na bino boyana mpe soki mosika te. Ozomona ke motu moko ya maboke, fanatique nde moko ya mwasi, nzoka nde aza mobali ya mutu kingani, mais yo osolola na mwasi ndenge wana. Bamalédiction ezolata bino, bafille maboke na bagarçon maboke. Boya kosalela biso mosala, boya kosalela biso boya kindumba te. Towana besoin kindumba na bino te, towana besoin bosalela biso mosala neti bafrère na biso ya liboso nde basalaka mosala. Il faut beaucoup de respect. Bokomisi mosala na bino nini? Mikate? Bokomisi mosala na bino nini? Gâteau? Moto na moto akata na ndenge na yo alingi. Ah, mais non, ekomi bêtise. Parce que pourquoi n'est-ce quand même tozosala mpe toyede bato ntango obekela fille akufi, aza Fendi akimi ote, lelo ekomi risque mpona vie ya Fendi. Elo so ekomi ne risque na etali ye. Bafi balukaka ti, bafi balukaka boso. Ngai vraiment so ekomi ne problème yanga, problème nanga nini na kati kuna? Carmen Boni, c'est que bango mo balukaka yango, balingi vie ya pressé, balingi bamona bango. Fille nyonso baboka alingi azalaka na contact, garçon nyonso baboka alingi azalaka na contact. Nzambe akosunga bamax x ala bino nyonso na yango, bozwi boyambi yango nanu. Garçon mo maboko te na fano bayesinga oyo lopango ya garçon mo maboke aza pasha. Bwala biloko ya kipasha, bosala ya ba-t-shirt, babasket, bachapeau, ya batelefone, ya bacrédit, ezangaka te. Likolo yango bomema masumu basa bato. Bato baa na bapoto baosala mosala ya pasi, baotindela bino bambongo, bino boliaka yango na bato mosusu. Ana Kinshasa bozalaka heureux te, boza heureux te. Mwana mwasi bato abimi na ntongo, akesa mosala bobe: "Chéri, j'ai besoin de 500 000." Baotindela bino yango, amoni bamalédiction na eya bino. Mais mon frère, en tout cas clique na bino na ndenge mabe te. Nga vraiment nasepela na nga nango te. Bosepelisa nga te, bosala su mosala te, boyaloka bato boya koteka banzoto na bino, boya koteka. Tala lelo problème ekomeli yo. Na ndenge logique, ntango mosusu mpe oyeba efi ya bato te ke aza marié, so mpo aza nani, mais lelo ekobima ke aza femme mariée. Yango omoni ke créer le problème. Mais Nzambe asunga yo, apesa okimia, alukela bavocat mpe boyeba kosamba, ozala nobi, ozongela mosala na yo. Voilà oyo nakoloba neka yango wana, c'est tout oyo nakoloba neka yango wana. Voilà, merci na bato tu baotala biso na kati ya Congo Liziba TV, bazolinga émission na biso oyo bavérité akoloba. Sikoyo lelo babike soi disant nde yo confirme ke Fendi azomona so te, akimi. Sikoyo na baninga oyo nanu likambo ekomeli bango, tokoloba ndeti? Non, faut bazwa mayele, parce que bamoni po Fendi, c'est normal fakima. Eza likambo ye ntongo ayokeli oyo mwa bombe ya koboma moto, eza grave. Ozo comprendre? Ye moto abomi ye te, Fendi mpa bato te. Yo kote wana naza kota Fendi, Fendi moto atindaki te. T'as des preuves? Eza question bapreuve te, eza question tozoyoka epa bango na bango bacomédien. Ozo comprendre? Nalobi te ke Fendi, nga na preuve te koyoka ke Fendi abomi. Alobi na filme boye, fia naza maya kende kolongola zemi, akufi. Mais Fendi moto atindaki ye te. Place wana sikoyo naza kota Fendi. So bayebi ndeni ke Fendi moto alongosaki ye zemi? Kasi makambo na tokoyeba ndeni, makambo eyekaka nde toyoka. Soki na miso famille ezoprotege na ndeko na bango. Soki ebimi, ntango mosusu ezaka bato ya boîte ti biso mpe toyeba makambo naki. Fiongo azalaki marié, alobela fe, toyebi ondeni ebimi kaka na boîte. Siko kotalanga na kota Fendi, biso basi nde toyebaka mama nani leketu papa nakotoboyi. Biso nde toza boye, ata nalali na 50 mibali, so zemi ekoti, toyebaka ezemi wana eza ya moto ya liboso. Toyebaka yo moto oyo oyebisa mobali kenda na zemi. Ese mobali oyebaki yo osa na zemi? Mobali fa remarke to nini? Yo moko nde oyeba mobali nango. Me mikolo naza bo, naza ya zemi. Ntango mosusu mpe Fendi bato atinaki kokolongola zemi te, ye ake kolongola zemi parce que ayebiki aza femme mariée. Na soni wana nde ake kolongola zemi. Nde omoni makambo wana ekuteli bozobebi yokisa sosolo balingi na biso basi ya likambo ne yango. Nga naloba, soki olingi obala, bala mutu oyo olingi, oyebi ke mutu oyo amukamate kitoko, amunage mu kitoko, amuplane kitoko. Mobali mpe anoki mpo na nyonso ezala bien, mpo oyeba kotriche ye te. Nyonso eza bamanque. Ta mosusu moto yango oza na ndako kuna, ta mosusu amokamata, ayebi yango. Na génération oyo lelo ezobima, bazobebisa neti bato. Babebisango déjà na bayala bango mikolo, eza bien te. Basala biso mosala bango mo bayeli na ndenge ya kipasha, bayeli mpo na tete ke toye komiteka style na bango ya mandefu, batika mandefu libanda, tatouage ekeye ezongi, chemise bozokweyisa biso. Nga kutu chance, bato ya maboke bokweyisaka nga te, mpo bino bokweyisaka bino na bino potopoto kaka zuwa na zuwa, zuwa na zuwa ekei. Bozomona o frère na nga bokoma lokola l'autre là, bato nyonso ya na nga frère na nga, mais nzoka nde bozosala babêtises asali te. Bosalela biso mosala malamu, toyaka na bakiti bo todefendaka bino. Baanse basala mosala malamu, baladichesse babi nazo baduti, bato ebebi bakenda poto pwani kala génération. Bino boza bato babêtises, bokoma mpe bagarçon de ville, bagarçon de problème. Wana bimela mosaki ngani, bino bomona yango lokumu. Boye kosala biso mosala te, boye kosala biso bêtise likolo nango sikoyo. Likolo nango Rafi Ntumba abike Fendi aluka ye, aluka ye. Bakoluke Fendi aluka Rafi Ntumba, mpo Rafi Ntumba aza nani? Eleki Rafi Ntumba oza na Kinshasa, makambo esimba nango te, succès eboya ye, bamakambo eyela okilikili ya mabe, makambo ebele. Nzambe asunga yo, oza fille moko courageuse, okati na bana no mai boke poto, bokoti mais boconcentre yango. Bino bafille internet bokenda poto mpona buzoba to mpona nini? Neti oyo na Kinshasa succès eboya yo, ocrée basuccès moko na bapoto kuna, ofinga finga finga bato, ezoboya yo kaka likolo nango. Sikoyo ozani okoconcentre tofanda bana mikolo, yo kovanda nde ofanda poto, bana bakoli bongo, bato afingaka, baloba no mabe. Oluka di, tu cherches quoi? Oza nango besoin de ozwi so nalobi ozalaka kitoko te na koso, oza mwasi kitoko, mais siko fanda kolukela papa na ndeni likolo ata osoma mpe Fendi mpe saleka oyo akala, tokoyeba te. Aza problème te. Nabi problème te, mpo basi internet na ya maboke balilesu méchante, lilesu madruma, lilesu kakol, lilesu interpréteur, lilesu ordinateur, lilesu kara, lilesu vraiment. Oh, lidesu nini? Ordinateur, robot. Bo lidesu guitare. Ligeti sente. Lidesu drum. Madruma, bato nyonso wana babikoba kabosh, interpréteur tan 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 tan. Bolingi kopemisa te, lideso ozobetaka, ezotala, ezeluka, boza facile. Fenza kolukela par rapport à quoi? Porte. Fenza kolukela par rapport à toi, aolukela nini? Ye problème nini na Fendi? Fendi ye mobala Fendi oyo ye Fendi. Ya Fendi akeluka ye. Ma chérie, s'il te plaît, okenda poto, okenda oluka vie na yo. Nga nalobaka oza courageuse, okata nzela mai, okota na bana na yo, félicitation, mais concentre-toi. Olingi okende babuzobo ti Fendi olukola etakeki bino bakomaka bowana, ozotala etoloma evandi na se po bino bakomaka kokalikile bato oyo aza na centimètre. Aza mpe nango, eh. Bato babimeli bango baza nango te, ndeti nge elonga Fendi nayebi na ngango te. Omiki na foto. Eh, ya foto nde babi Fendi yango nde ye. Nga bato baboke mosusu nayebaka nanga bilongi na bango te, nakoloba bonayebi nanga elongi na ye te. Sikoyo nalobi Rafine Tumba tiaka babêtises oyo. En tout cas, lokuta babeti yo, succès eboya yo, eboya okeya mal, osala babiloko nyonso, fale succès oyebaka mo yo osala so ezala bato mosusu me yaka okenda top, mais ozosimba nango te. Tika na yo, tika na yo. Fendi akolukela etakeki yo, koka Fendi to mama Fendi to yaya Fendi, yo oza nani? Succès eboya yo, osala nyonso, Nzambe asunga, okenda poto. Mama, bofanda kimia ko, eh, bofanda kimia, bofanda kimia no bokeluka badocument, badoki na bino, bozoluka badoki te, bozoluka kaka baproblème, eh? Yo kuna ko balosa lokwa pédé te, poso na bino yo oza oza pédé, obotaka te, obotaka baproblème. Yo oza daya na bana, eza problème nini? Rafi Tumba, yo problème nini? Fendi akolukela na nini? Mpo yo oza nani? Boni boyeko. Merci na abonné tout ya Congo Lisiba TV, bato tout à partir le monde entier. Hussein le gouverneur depuis Turquie na Istanbul, na pesi mbote. Gaël Singi Mobutu, je te salue là où tu es, ba abonné tout, ba fan tout, ba téléspectateurs tout, ba famille tout au baza na mboka ya Turquie, na pesi bino mbote. Je Eh, la Turquie kuna Linda Red, nalingako tellement mingi Linda. Belinda Red, Belinda Red, na pesi mbote Jojo. Nayebi ke Jonathan Dario aza na nsima caméra oyo tozosala toujours émission na biso tozo. Adamu Bolingili, je te salue, Tchétché tous, bana Turquie. Napesi yo mpe mbote bisika ozali, ozala toujours awa na kati ya Congo Liziba TV, toujours baconseil na yo, bambote na yo esalaka be. Jonathan Bolingi, je te salue là où tu es, bajoueur tout ya monde entier. Junior Barameto, balobi joueur patron Junior Barameto, nalingako ya trop. Junior Barameto, napesi yo mpe mbote. Toza koshite mwa moke moke na lisolo na biso. Carmen Odia, la fille ya papa la mère, la fofole, la fofole, yebisa biso lelo tomoni Sara Tola, tokomona foto wana. Sara Tola azalaki fille moko oyo toyebi adefendaki Niki, alobelaki ye bien, mais lelo akomi kocondamner so Niki. Toyebi te eza dépression to c'est quoi? Nabi kusu oyebi yo oza na baproblème ono. Nayebisaki yo na émission, nayebisi yo, nayekomelaki yo, toboyi kofinga Niki te, kokumisa Fali te. Yo continue kaka na Niki ndenge oyo banda ocontinue wana, olembi charge. Nayebisaki yo omema nkolo, nasela bino nzembo ya Diego, mema nkolo e, mema nkolo e, mema nkolo e, Sara nalembi nanga, mema nkolo e, mema. Yo komema nkolo, kolemba ngo te. Toboyi kofinga Niki te, yo continue kaka kokumisa Niki, fingela biso Fali na Nana akusa. Olembi, olembi charge. Nayebisaki okolemba te, nayebisaki ke ngai naza rebelle, nayebisaki ke ngai naza rebelle, ngai na États-Unis, ngai na bombardaka, ngai abanga mutu te, ngai abanga Nzambe, na respecta baloi leta. Nayebisaki oke okochange dossier, ondimanga te. Nabeto baémission vite fait, ondimanga te. Tala lelo okomo change. Nalobi yo kumisa Niki, kumisa Niki, kofinga Niki te. Yo lelo komo ofinga Niki, mais oza imbécile, oza lâche. Nayebi te so mutu na ye raisonna nde nini. Nzambe nayebi te, omoni mutu soki ko ala libabe na vie na ye, makambo nyonso eza. Non, aza marié, aza mwasi, aza marié, mwasi. Aza mwasi kitoko. Nabi marié nani? Aza belle. Nalobi belle na elongi na kondima. Belle. Nalobi belle na te, okosi so olobi te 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 te. Nabi totala no bataille te, totika no baventure, totika baventure. Nabi mutu boye, Carmen onalonga no lunette na miso ya chirurgie, tala na mpe babendanga no miso na miso ya chirurgie, na zolo ya chirurgie, na lèvre ya chirurgie, likolo yango ana chirurgie. Nga na nzoto mindele, nga moto aboyanga te. Tala te na nango na be devoir, likolo yango na fi ya poile, tosali nao ndeni yoyebi banzoto mwa mwasi aekiti boyo, ekita te. Aza belle. Na elongi na koboya te, na ndimi te. Soki topesa devoir, tokata banzoto, bato mosusu basala banzoto na bango te. Tala nzoto, nzoto eboya nduta. Carmen Odia te, yaya na nalobi e ya Diego, mema nkolo e, mema nkolo e, mema nkolo e, Sara nalembi nanga, mema. Lelo koma ofinga Niki, ofinga Niki na nini? Po Niki mpe nazoya nana, namoni liste moko boye mpe nazoya aire moko, ofinga Niki neti na nini? Yo lelo koma ofinga Niki, omaile te. Yebisanga au juste, baoluka nini internet? Bino obulaka internet, eza nini? Epesaka bonheur to epesaka nini? Ebebisaka nde makambo. Ofinga Niki na nini? Niki yango mpe asali yo nini? Femme mariée. Mariée nani? Abala nani? Aboni boye ko ah na bien. Tika ko pesa kana te mwa repose en paix. Oh, arrêtez. Nani mobali? Il est mignon. Nani mobali? Mobali azondima mwasi akenda ba bêtises. Oh là là. Mobali malamu otika mwasi na bêtises, toyebi yango te. Oh. Mobali malamu akenda kolia mbongo. Bakenda ba ya Diego mema kolo e mema kolo. Sara na lemelanga mema kolo yo Sara. Yo Sara na lembi okomema ngo. Bobo liaka mbongo bino mibale bakenda ba western. Oyo mobali ya ndenge nini? Mobali nyonso soki mwasi azokende erreur azongisaka ye. Ngani Diego azwa yo. Mijuele. Miguele ni. Mijuele. Mijuele. Ana eloko kuta ko exciter mutu te. Diego. Ya pasa te. Yoyebisa nga Diego ndenge aza na aza Marcus Killer. Pesa nga exemple. Yo ye te na wana otangela bakombo. Te Diego abwakama mpenza. Abwakamaki ya nini? Ah lèvre perpé. Nana! Mutu poso ekoma lokola enkai. Oh là là. Oh. Ye pasa. Soki mobali ne azalaka pasi omoni nano ofinga bato mais da bazwa mobali ne kala azwaka wapi eloko eza te sakanga ye akozwa wapi ya kusu tobona biso yo kontine kaka kofinga niki ekotini kutu pano kofinga kaka fali kumisa niki yo lelo koma ofinga niki boni bino bozo ba ingrate boye na mokili na mokili oyo yango problème yaya Olingi obongisa ngo ke Turquie. Toyebi ke bolingi boke Turquie na mobali. Mais mwasi ya Diego alelaka ti lelo. Atiela mobali ne biloko likolo ya mesa. Mobali ne pas akenda repetition na la team. Ti lelo mobali azongaka te. Oh. Mwana mwasi ya Diego alelelaka yo butu tongo moyi. Alobi bota mwana simba mwana Diego. Batala yo nkusu. Bino ekomi komona bino eh. Bokoma so bovandisi ba fesse na bino wana na ba tala. Nabi Liza. Eza nini nani? Liza théâtre moto atika babele na défaut. Marina babi mami Bellevue la patronne la mignonne. Kenda tapa Liza explique nde balatama suti obongisi libele kitoko oklasa ngo oklase yo oza na ba devoir ebele yo kofinga bato te yo bomifinga Nga na loba oza mwasi kitoko mais soki bakati ka elongi mobali likolo nango sikoyo. Mannequin aza te kitoko. Eh! Na bien. Bino kosaka na ba te kitoko. Babi fa fia munene nde fi kitoko. Nga na yebisi yo. Nga na yebisi yo. Babi bo pesa devant to no to yesa emission na ba piscine. To lakisa ba njoto. Tala merci ta Nzambe no kelanga kitoko. Fia boya make up. Fia boya nduta po ba nduta mosusu pe normal ya kobotama nango. Mais se ekoti ka produit epanze lokwa lokwa nini Thomson bani bakalinga yango. Ya komeka te yo. Soyi te quand même. Ah, na bien oloba na pema na nga Nzambe apesa ngo kaka na ndeni. Mela soyi. Na komela soyi te na koloba nde mutu atika maloba na défaut. C'est moi Carmel Oto Daska la fille papa mwasi Nzambe pesa elengi. Nga na bosolo na internet. Nga na tumba tumba nde na botolaki ya Gabi. Na tumba tumba. Na kotumba bino. Na awa na kobanga bino te wala moto akobangisa nga aza te. Isasi baloba bino bakoloba na bino. Yo continue kaka kofinga ka Niki. Et yo continue kokumisa Niki. Na yo koma finga Niki. Kofinga Niki te kumisa ye. Kumisa Niki. Oneni tobona biso. Kokumisa Fally te po Fally azala besoin kumisa ye te. Likolo nango siko. Kiala ipupa tu keva. Babi vela nga fiso kelo kelo je te sali. Otobo. Yo finga Fally, kumisa na oka kumisa Nicky, likolo yango siko osili olingo créer sous base mususu esimba te esimba te esimba ya concentre mobali na yo mobali oza musicien te sala mobali no ta promotion osala mobali no promotion te ya likambo nini yango sala mobali no promotion aza musicien na biso bakoni fuati babenga neti na ngai naleki mobali na succès mobali nzembo nini nzembo nini zela ngai nakota studio mona nzembo na ngai na ndenge ekolekala ya Diego mema kolo e mema ko Sara nalembi nanga mema kolo e okomema kolo ti suka. Oh jalousie hein. Ya likambo nini ya Pasha? Nakoyoka tia Junior Bongongo otali be mobali lokola Junior Bongongo Pasha otali be Hervé Mamana garçon complet otali be Joe Modangu Kikas Pay otali be ya Guillaume mokonzi ya Grenoble kingo ekatala katalo obina meka ta kokweya Junior nzoto lemba lemba mais eh komeka te ya mobali ya na kati wana kolele kolemba kolemba lembana te lemba lemba mais Hervé Mwanda garçon de luxe omoni ba mibali Otali Arcy de Paris loboko eke ezongi papa batala mama Lauriane. Yo osaka na mibali bapesa basi posa. Diego Milito ke yo zongi opanzani. Mama ye mijuele nanga mwasi nazala opesa elengi koleka ye. Soki totie akoma mwasi nga pe mwasi bakozwa nga songa bakomisa bapesi mobali nga mobali bakozwa nga. Mobali fo apesaka mwasi gout. Fo apesaka mwasi elengi mbiji. Mobali akano mobali sexy. Bozwi wapi likolo yango? Kile. Ekoki nango ekoki. Si. Sikoyo. Ah, merci. Ah. Liziba. Merci à vous otalaka ngai. Toza lelo na actrice, journaliste, comédien, chanteur. Nakoti nyonso. Tozani a Carmen Odia la fille à papa. Oloba. Opema. Wana eza don Nzambe atikelaka mokili, mama na nga mpe atikelanga héritage. Naloba nde ka ba vérité. Et voilà. Carmen. Ça va? Oui, ça va très bien. Oza mobali? Naza mobali kutu kosala te, nasolola na ba belle famille na ba mama, mama mobali nyonso tout. Bongo yo kasi mama nasalaka na internet na vie na nga eza mobali to mobali? Naza na mobali. Oza mobali moko boye aza mboka nini? Ala poto. Paris. Mpo nga nalingaka Paris. Mpo nga mobali oke poto oke poto. Mobali moko ya swag. Nakolinga mobali ya swag te, place ba gile melongo kuna na bomi bala poto ba ekosaka bato. Escroquerie, biso tokoma ba goûter laisser na bango. Na boyi. Bakoya be balali ekomi ona na mobali. Ba fantôme pe to bo. Wana mobali te lobo zala mobali. Tozala mwasi te lobo zala mwasi te. Oboko mokosa biso boye neni. Tubana tozokota mona mibali na bino, tobalakisaka ba mibali. Napesaka bino devoir na bale 14 février, bobimisa mibali na bino. Mibali babimaka te. Bozwi Fally, Fally akoma mibali na bino. Bongo botya Fally na bastati nana silika bokola mibali te. Yo botyaka papa te. Aya nga natyaka ti lelo. Nga fumani nasoka telefone na nga, misapi na nga, monoko na nga, nakobanga mutu ya so ebongi mosusu aza agence naokezwa so après émission nakezwa telefone iPhone 12 Max Pro. 12 Pro Max ya yo vraiment na yo ozali nazotinda ozo na sisa nakezwa. Siko 13 yango ema journée mponga na banda. Te yaye mposo ozwi 13 nga mpe nakozwa. Merci na Junior Kabanango Kosa mère Peter akotinda. Papa Paul Fikipo na Kinshasa, merci à toi. Babi Oscar Marie tous les millionnaires. Le jeune millionnaire à culotte, hein? Oscar, hein? Marie tous les millionnaires. Kasa di babinda kabaka to tout boka kasa di boye kasa. Voilà quand même on est la fille à papa. Comme déjà na suka émission na biso, babi tout siko tosi na programme ya matanga mama chaque côté. Nazo ba teso bazozela nini? Mbongo pe pesa maki. Tozozela parce que famille nani il faut bayoka. Famille nini mama Chako pe ote koloba mama suka tomoni image. Bozeleka ya kufa po famille ko molia mbongo entre nous. Mbongo c'est déjà bapesaki. Bo bimisa so mama Chako to lele to bosa to kena makambo mususu. Bonga na musicien mo nozela po matango na vandela musicien wana. Nazozela su matanga ka esila po misala na vandeli ye sikoyo. Ba ingratitude ba musicien eloba ata bina file. Après émission nakoyaka pa na yo après matanga mama Chako naza wana. Ingratitude ya musicien oloba te parce que eza na posa oloba te. Merci na baabonné tout ya Congo Liziba TV. Tokomi deja na suka mwa mot de la fin. Mot de la fin nanga, bato to boyebi Carmen oyo alobaka ba vérité malgré toseka. Boyebi ke ngai nalobaka ba vérité, nafinga te, naza juste koloba ba vérité. Motu na motu aza na place na ye. Ndeti Sara Tola, ngai na besoin yo fingaka Fally, yo kumisaka Niki, yo finga na yo Niki e yo kumisa na yo Fally, yo biloko oyo osala na toboyi. Soit zwa promotion mobali na yo, salela mobali no promotion, oso oyebani problème nini? E babi bacomédien na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, nazo communiquer très important, communiquer très important. Bacomédien nga bosesanga bajete, surtout ya bana basi. Telefone na nga eza na deux video ya bacomédien na ya na ndo oloba na baémission. Soki bino bokesa tournage na nkombo na nga, bovanda bolobaka nga na afia ndumba te, nga na tobe kobetox te, nga na gutele se te, nga na belle perdu te, nga wanga na mobali na nga te. Bino bowanga na bamibali na bino. Efe gaffe mpo nde naza boye, nakomoke likolo, nakomoke likolo ke jour nayoka bino lisusu na nkombo na nga. Yokanisi ngai Carmen oyo natika na baventure mosusu naosala soki mpo na respect ya mobali na nga te to belle famille na nga te, mpo nga nasala likambo bino boza boloba na nga, na obanga bino. Moi, je suis capable osala makambo nyonso, na obanga bino te, mpo mutu wana bino boloba na aza gâteau anniversaire, mutu na mutu akokata ye na ndenge na ye alingi. Alors fais gaffe, so bosala tournage na bino na nkombo na nga, fais gaffe, noluka baprésident na bino, na opesela bango rapport. Tala bafille sans esprit oyo bazolenga moto lokola fille moko lokola Carmen oyo na fille ya pasi, bolenga ye. Bino bobonga bwana mituka, bolenge na nga nini? Bomeka te, naza diable, bocomprendre. Ok, merci beaucoup na bato to basunga Carmen oyo la fille ya papa, mwasi Nzambe. Baobi so boala bezo basala bino mpe basuki kitoko, manzaka kitoko, bosalon mpe eza camp barber chez Kialos. Babi na Huilerie na camp Fungula wana, so tolo omona immeuble ya mobe ya rouge, ya jaune, batia peinture ya rouge, so oza na ozala dessus te. Epa masa na nga Queen, biso to tokenda wana tosala suki kitoko. Queen lokolo pepele lokwaka Marquis lokolo pepele, aya mama théâtre, pouf, azwa vie Canada, koma oyo ozonga. Biso olinga bato ya makolo pepele par rapport ka nde ezalaka. Bato tu balinga Carmen oyo la fille papa, mwasi Nzambe. Bisou, nalinga bino tellement vraiment ya trop. Masa na nga Arline, babi angolaise mobo ayela Kinshasa, yo osala maboke libumu plan, osala bango tout trouble. Tosene likambo yango, princesse Ilunga wetu. Ma star nalingaka ya trop, bisous mpo oza ndeko na nga moluba. Merci. Merci na abonné tout ya Congo Liziba TV. Merci aussi à Dan Trinity napesi yo moto place ozali. Bato tout bolingaka Kevin Panda Leketchou, bokonti toujours kolinga biso. Je pense déjà si d'ici la fin du mois bana tout ya Istanbul tokozala su na bino wana po bozala su na biso. Le gouverneur napesi yo mbote. Merci à mon papa adorable pour la vie, papa Paul Fiki pour FBT misala nde napesi yo mbote. Et les abonnés tout batala biso na kati ya YouTube, batala biso na kati ya internet. Nga mpe nalingaka bino trop, bokoki toujours kolinga émission na biso oyo. Et merci aussi à Carmen Odia, la fille à papa, la fofolle. Bientôt là, vous découvrir sur na kati ya Leke TV officiel et tomonani mbala nsima. Bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.